Avocat Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Kombe, Aigle Royal, royalement vôtre. Moto na moto alongwa na ndenge na ye. Nga nalongwaki. Yo personnellement, olongwa mpona nini? Moto aza moto. Oyo nango obenga mokomboso? Non, wana ezali babengaka yango banini, babengaka yango bapilipili ya musique. Donc ça arrive comme ça, il faut mwa biloko moko boye eningisaka bato, babina mwa babiloko moko, mais sinon pas nabenga ye mokomboso te. Bokutani bino nyonso na basonore digital, bokutani, bosali Nouvel Horizon, ça fait 5 ans nde olobi esali 5 ans. Mais depuis osali orchestre, yo olongwa deso combien de fois? Po yo olongwaka trop, hein. Nde yo olongwa. Naza trop déjà. Non. Babondelaka yo, baolanda na bambongo. Non, c'est faux, c'est faux te. Mais so nalongwa, omona émission nasalaki, nalongwa te. Babi osilikaka trop, osiliki, olongwa. Te, mais ça arrive à tout le monde. Kolesa musique eza voyage bino moko bomibetisa. Non, kolesa musique yali ntango moto abandaka na début, na ebandeli. Mais soki déjà okoli, déjà oumeli na kati ya masolo yango, il faut siko musique elesa yo ti dès le début. Kolesa musique elingi koloba sacrifice. Ye kindoki ya mondele asali avion na mati, kindoki ya mondele asali mutuka tosombi, kindoki ya mondele mi wetu wema. Moto aza invité, peut-être olobaka invité surprise oyo akobima mbala moko. Momonaki kuna ke batiaki biso, toyaki bainvité surprise te, toya baguest. Baguest ya bato oyo bayebi déjà bango bakozala, mais il faut asala affiche mpona bato bayeba. Mesdames et messieurs, bonsoir à vous, bonjour, ça dépend de l'heure que vous allez regarder cette émission Face à Face. Mesdames et messieurs, on est content, excusez-moi de vous retrouver encore ce soir ou bien la journée, ça dépend de l'heure que vous allez regarder cette très très belle émission qui va se passer ici. On est sur Congo Révolution, vous allez regarder cette émission aussi à Kinshasa, du côté de Baraka TV. Bonsoir à Honorable Serge Kayembe, merci, merci à Christian pour la réalisation ici à Paris, à Marno Tunga, le magicien qui réalise cette émission. Merci à Michel Combé. On se retrouve chez MK Royal à Limé Bovan. On se retrouve là-bas ce soir, le vendredi, le samedi et le dimanche, là où on se retrouve. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, on a un réel plaisir de le recevoir sur ce plateau. On va traverser du côté du Brazzaville. On va recevoir le meilleur de sa génération. Mais on va commencer cette émission pour dire bonsoir à Priscilla Ngakoso, maman la prince, du côté du Brazzaville et l'assistance des positif, hein, Eso Modro, dans Bazana God Moko. Donc c'est un réel plaisir, cette équipe. Donc, merci à vous, merci à tout le monde, merci à Yann Nene Image, merci à Yannick Ndoulou, le déclarant international, Don Pablo Angelos. Merci à vous pour la confiance de cette chaîne. Mesdames et messieurs, je vous ai annoncé de cette émission, on va traverser du côté du Brazzaville pour recevoir un homme, un lion qui est sur ce plateau Zaparo de guerre. C'est pour la toute première fois dans cette émission Face à Face. On est content de le recevoir. Zaparo de guerre, bonsoir, bonjour à toi, bonjour. Bonjour, bonjour mon frère. Nasepeli mingi. Non, kimia, kimia. Kimia mpenza ndenge ozomona mpenza quoi. Donc makambo tu eza pepele. Makambo tu boni, ouais. Nouvel Horizon, ça va? Bon, Nouvel Horizon se porte à merveille. Awa toza na Paris, toyakaki mpona concert ya Roseline Layo. Okay, à Casino de Paris. Voilà, na Casino de Paris, toyakaki koaccompagner, esalaki mpe bien. Bon. Tokomi na ngonga ya kozonga kokoprépare mwa biloko. Donc voilà, motuna ya yo quoi. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Lui, on l'appelle Zaparo Leader, le roi lion, le meilleur animateur du côté du Brazzaville. Quand, surtout pour ami Balobi Misatou, Nazi Aouzada Momo Liboso, quoi. Zaparo de guerre, parmi les cinq qui sera là, parmi les trois, ozala wana, c'est le meilleur. Il nous a fait danser depuis les Extra Musica. Aujourd'hui, Bakabwana, regarde Basala Horizon avec Digital, qu'on dit bonsoir Digital, à la émission Oyo, face à face. On a un réel plaisir. Merci à vous. Merci Zaparo. D'abord, on va parler de la carrière. C'est la première photo, Yambayo. D'abord, merci d'avoir accepté notre invitation. On a souffert pour te recevoir, mais on a enfin. Mais Zaparo, on t'a connu à Extra Musica. Parle un peu de ta relation dans la culture Extra Musica. C'était comment Extra Musica? Bon, ndenge balobaka, c'est un peu, au fait, longue histoire quoi. Tokokata na mokusi mpona tozala un peu bref. Extra Musica eza kaka ndenge bato to bayeraka, toyakaki, topase baton na biso. Après voilà, tosali oyo tokokaki kosala na kati ya Extra Musica. Après esengaki ke tobima, tolongwa mpenza, tokende mpenza kosala ya biso quoi. Et bon, excusez moi, moi grippe et tout. Donc c'était un peu ça. Mais là, toza na kati ya Nouvel Horizon, Extra Musica Nouvel Horizon. Donc tolongolaki déjà na makambo ya Extra Musica koto. Toutaki Extra Musica mpo bato bayebaki wana ya des titres qui nous ont fait danser, bakindoki ba la main noire, babiloko obinisa biso wele, obokela biso gouverneur na biso ya Kinshasa, André Kimbuta. C'était bacru etikala biso bapapa na nani, papa na elongo mobwaka boya, papa ya papa na Beni. Papa na Beni. Ah ouais, wana. Bango surtout neti bato baretrouve mpena ke c'est le roi lion. Oui, eza le passé na nga. Moto abungaka le passé. Au fait, le passé, il faut pas kobunga. Eza kutu towuta, tobanda, c'est normal. Tobandaki kuna, tobwaka. Moko, mibale, misato na nkombo ya Roga Roga Misile, papa na Beni e Beni. Wana eza bakoto touta. Donc ntango tosilisa kuna, après toyina makambo ya Nouvel Horizon. Bon, comme yo olobiki, bana ya Kine bayebaka même histoire. Donc tokoexpliquer un peu comment histoire ya Zaparo eza parmi ba meilleur générique osala, nayebi te. C'est parmi, si osali lo 10 générique ou 5, c'est Kindoki. C'est okoki bato ebele babula ngo neti wakino, nayebi te esi bayebisa déjà. Ouais, ebele bayebisaka ngango, mais c'est tout à fait, mais au fait c'est tout à fait normal. Biso tout toza babontu. Parfois soki olandi bien, bakoko babima na Kine, tu vois. Donc eza normal. Congo Kinshasa, Congo Braza eza mboka moko. Biso toza na bateke na Kinshasa mpe baza na bateke. Yango wana sikoyo mboka bongo eza pembeni boye, peut-être mpe likambo ekosala, mais c'est normal au fait. Ok, on va eza normal bato bakanisa. Saluer aussi Claudia Sassou, la grande dame du côté de Brazzaville. Topesi ye bato ya Brazzaville baotala émission, chaîne moko na Brazzaville azwaka émission na biso, malgré azwa yango ofele, ya tia yango na chaîne moko ya Brazzaville. Donc topesi bana Potopoto, bana Mongali, bana Brazzaville, topesi bino mbote. En reçoit pour vous Zaparo de guerre, l'un de votre meilleur Zaparo. Mais Zaparo, combien d'années Extra Musica? Combien d'années osala? Combien d'années Extra Musica? Combien d'albums? Combien d'années? Na Extra Musica oyo touta. Oyo outa wa. Oyo esala, oyo ebimisa o. Oyo touta, nasala plus de, so toloba bien, plus de 15 ans. 15 ans? Oui, 15 ans, oui. Plus de 15 ans na Extra Musica. Combien de génériques osala na Extra Musica? Bagénérique, ah, wana ifo nazongisa motu nsima, parce que tolobi tolanda, tobanda na balibala gu, tobanda balibala gu, attends, sorcellerie, kindoki. La main noire wana yo te? Te, la main noire ngai te. Sorcellerie, kindoki, nini lisusu oyo ekoya eya, nini titre lisusu, nini, ah, biloko yango kala kala, au fait kala. Kala, au fait, biloko ya kala. Nga nakoma lelo na le présent. Eza mwa pasi. De parler un peu le passé pour bato baotala biso na la nouvelle génération. Bayebi, bazalaki na ba 10 ans, lelo bakomi na 25 ans, osali 15 ans, donc bayebi peut-être, bayokaka ngo na bason, bayokaka ngo na babaffle na TV, bayebi yo te. Ozwa occasion otala émission oyo Face à Face, donc c'est vraiment un réel plaisir. Mais aujourd'hui, après, vous avez décidé de quitter Extra Musica de Roga Roga, parce que oza fondateur ya Extra Musica te, donc bozalaki président na ya Roga Roga. Ntango bolongwe, osali Nouvel Horizon. Mais non, mais non, Extra Musica ezali au groupe ya bamaster ndenge bango basala. Il y avait Ramatoulai, SP Bass et qui encore, Yimoku. Et voilà, donc eza ekiri bo bamasa miso balongwa longwa déjà, bakonte mo ya sku balongwaki, donc ezalaki orchestre ya moto moko te. Ndenge biso, ouais, biso ndenge toyoka histoire ti lelo, ezalaka nani orchestre kaka, parce que soki ye alobi asala orchestre na ye, akosala orchestre na ye. Bon, nayebi te, wana makambo na ngai te, etali ngai te. Mais ndenge ngai nayebi histoire ndenge ezala, eza orchestre ya bamaster, bango tu basangana, bagigifal, banani banani. Mais ntango biso tokotaki, non, ntango tokotaki na Extra Musica, moto azalaki liboso et c'était Roga Roga. Ton président, toi. Mais oui, c'est normal, ye moto azalaki liboso. Ngai nazoloba na histoire na bango. Eh? Non, moto Nzambe asali na mokili bayinaka te, tokoki koyina bizaleli. Mais qu'est-ce qui s'est passé après? Moto, non, tika nanu nga. Moto Nzambe asali na mokili bayinaka ye te. Soki oyini moto Nzambe asali na mokili, ozwi problème na Nzambe, parce que Nzambe moto acréa moto wana. Bayinaka bacomportement. Ah, nazosepela na bacomportement te, nazosepela na baagissement te. Oui, ça c'est normal, mais moto Nzambe acréé, frère, okoyina ye te. Non, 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 tout sauf ça, okozwa problème grave na Nzambe, parce que c'est Dieu qui l'a créé, ye moto asala ye. Amen. Donc totelemelaka nde bizaleli, bacomportement oyo eza bien te, ya we azosalaka bien te, makambo oyo eza bien te, oui. Et qu'est-ce que tu déplores pour olongwa, bolongwa? Parce que olongwa yo moko te, bolongwa en général. Bodéplora nini? Bon, kolongwa, bon, bana Congo Braza, il faut na expliquera bien, parce que bato misusu balobaka, mais bino bolongwa, boyaka koexpliquaka makambo ya kala. Boyoki bien histoire, ezanga te. Journaliste moto azotunanga mituna ki, il faut na expliquer ndenge na banda na ndenge lelo nakoma. Donc il faut comprendre, parce que bato misusu bayaka na internet, bakokoma bien, non, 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 mais yoka makambo ya kala, yoka kombo bubu. Non, c'est pas ça. Donc eza histoire ya moto, soki batuni ye, il faut abeta histoire ndenge ezalaki. Donc moto na moto alongwa na ndenge na ye. Nga nalongwaki. Yo personnellement, olongwa mpona nini? Après 15 ans, beaucoup d'éclairage, Roga Roga ya des Bon, succès. Kolongwa. Yo nde tolobaka na linga la fuli yo, bato bayebi yo, après ozwi décision, olongwa mpona nini? Mais oui, kofula, c'est normal. Soki moto azosala epa na yo, aza moto moko azosala mpe bien, il faut pesaka moto tout chance. Même biso mpe lelo topesa bapeti na biso misusu chance, lelo baza na bamikili awa, tu vois, c'est normal, eza normal. Kofula eza normal. Maintenant, likambo nauti koloba eza kaka peut-être bizaleli misusu. Parfois omoni ke ezosimba lisusu te, ah, ngai faut nakite, il faut kosala boye, parce que toyi mpe mikolo, tokoli, lelo toza na bana bazotanga, donc responsabilité eyi, tokoki kovanda kaka wana te, parce que elobi lobi okobimisa moto ndoki pour rien, tu vois. Donc pour éviter tout wana eyaka, il faut quitter, okende koluka nzela na yo, parce que avant ngai, y avait des gens, eyaki na bato oyo bazalaki wana déjà. Donc ngai mpe ntango naye, nasali oyo namoni koto na ngai ekoki, limite na ngai eza awa, donc moi je dois quitter mpo wana koluka makambo na ngai, parce que naza mobali, c'est normal donc. Est-ce que tu regrettes ton passage dans l'Extra Musica? Regrettes yango ou bien tu Bon. Il y a aussi des bons souvenirs. Bon, parce que nga nalobaki, nga, oui, ba bons souvenirs eza, parce que nga nalobaki nakoka kokite te, eza ba makambo ya kaka. Tu vois, nde balobaka l'homme propose, Dieu dispose. Et Rogando lingo trop, hein? Pardon? Rogando bando lingo pe trop. Pareil, monga pe nakoninge trop. Oui, aningaki nga, mpe naningaki trop, parce que oumela na orchestre ya signe ya koninga moto te. Eh? Soki omoni moto avandi na moto mingi, malgré eningi oloba te toyaki kaka na miel kuna, tokomelaka bamiel kuna, non, eyaki mpe na bamoment oyo vraiment, tu vois, nyonso balobaka na TV te, mais ezali makambo esalama na mokili, makambo esalama mpona bato, mpona banzete te. Donc il faut toyebaka kolekaka bamakambo. Tokomi na niveau oyo so omoni makambo eza boleki, makambo oke koluka makambo mosusu, parce que tokoki kozongazonga wana te. Donc c'est la famille, ezali moto oyo apesa biso mpe chance oyo tovanda, tosali mosala na biso, ton ekoki, toleki. Donc c'est un peu ça. Ok. Aujourd'hui, quand tu le regardes de face, c'est vraiment ton ennemi à toi, parce que tu es parmi bato oyo opesi Roga Roga bakombo etambuso etikala ye, obengai mokombo so bato mosusu basepela nango te. Vraiment, Roga yo, bato bango batuna na Roga, vraiment, est ce que oyina ye na motema na yo, asala eloko moko ya mabe? Quel est le vrai problème olongwa yo moko personnellement na Roga? Batalinga mpo yo opesi ye bakombo oyo mabe. Non, napesa ye kombo te. Obengai mokombo so. Te, non, napesa ye kombo te, napesa ye kombo te. Tu vois, na kati ya musique ezalaka Babenge mpe ndenge wana, mokombo so. Non, moto akozala mokomboso te, moto aza moto. Non, wana ezali babengaka yango banini, babengaka yango bapilipili ya musique. Donc ça arrive comme ça, il faut mwa biloko moko boye eningisaka bato, babina mwa babiloko moko, mais sinon pas nabenga ye mokomboso te. Voilà, nakobenge mokomboso te. Wana eza bapilipili ya musique, eza normal, moto asalaka mwa biloko na ye, epesaka mwa makambo, voilà. Et quel est bon souvenir tu gardes de Roga, le bon souvenir de Roga? Peut-être aotalo ta mosusu na ndako na ye, amoni eloko moko Roga asalela yo, etikala yo comme bon souvenir, totalaka du côté mauvais. Ba bon souvenir eza batemps oyo parfois topasa na ye, batemps oyo topasa na ye ya moment ya bien, oyo parfois tovanda, tobima, toki ensemble et tout, voilà. Bebenga petit na ngai, yaka tosala mwa voyage. Toki voyage privé, neti tokende Centrafrique, wana ba bon souvenir, hein. Nayaki na contrat moko na, bon, contrat ezalaki ya orchestre, mais producteur a exigé que comme orchestre ekoki koyaka nani te, tindelanga Zaparo. Donc atindaki nga nakendeki Centrafrique nga moko. Donc wana ba bon souvenir. Après ya rejoindre nga bamoment topaseki, après tozongaki, eza ebele. Tokende ba Côte d'Ivoire kaka nga na ye na producteur Beber et tout, tokende mpona matanga DJ Arafat, toyemba. Bon, malgré bamakambo mike mike misusu tokozwa, tozwa kuna, bon, ya eza makambo ya kala. Donc voilà quoi. Merci beaucoup, merci. Mesdames et messieurs, Zaparo de Guerre, ce plateau de Face à Face. On va dire merci à tout le monde, hein. Merci à John Louis qui regarde cette émission depuis Autriche. Donc merci à vous. Mes condoléances à Yo Casserole, Yo Casserole qui a perdu son père. Donc mes condoléances aussi à la grande famille Bandalungwa. Martina Sanzakol nous a quittés. Notre ami a Koufi, on attend le programme. Donc force à tous les amis. Ricky Lumbu, le baron, Mike Lungange, hein, tiens, mouvement, hein, côté Turquie, donc force à vous et la grande famille Wenge BCBG, parce que c'est là le petit de JB Mpiana qui nous a quitté, notre ami Maltina Sanzakol. On va continuer, c'est un réel plaisir de le recevoir. Toyambi bena lelo apoto sur la mamebele, hein, donc Zaparo de Guerre, on a côté extra musique, moi ba découvrir les sous, donc vraiment, et c'est mais après pour laisser bolongo bolongo bosali Nouvel Horizon. Nouvel Horizon. D'abord, ezalaka ndeni l'idée ezalaki ya nani? Bolongwaki nzela moko mpe bolongwe nde bolongwe apo bosangani? Bon, c'était comment? Vrai dire, bana Congo Braza, bana Congo Kinshasa, lelo il faut boyeba quand même histoire. Makambo ya kolongwa ebandaki mwa kala na kati ya orchestre. Yango tokoki kolobaki tokoki koyina moto te, parce que moto aza image ya Nzambe, Nzambe asala moto na image na ye. Il faut tosalaka très attention ya koyina moto, mais batelemelaka nde bizaleli, bacomportement. Biso ntango toyaki na Extra Musica, tolembaki déjà mwa bakanai, mwa biloko moko ya mike mike. Naloba yango dia na émission ya Doyue, confrère na yo. Adoyue. On dit bonsoir, ouais, monsieur bonsoir, l'ambassadeur. Voilà, Adoyue. Donc napasaki déjà message, nalobaki ke bizaleli, bacomportement, bakanai moko boye ekoma koyaka. Bokobeta concert mosusu, bapesi bino mbongo te, mais yo oyebi ke wana bacharge. Biso ndule ya Congo Braza ezalaka ndenge mwana Kinshasa te. Ozomona? Ya bino kunde ezalaka mwa bien, biso kana nde. Biso nde eza obligé, moto abeti ndule, soki mbongo eza, opesa yo moto mbongo na ye. Peut-être avant concert, soki mbongo eza te, boloba na bamusicien bo concert tozokende obeta ya concert ya sacrifice, parce que il faut toyeba yango na vie, bato tu bapasa na moment ya sacrifice. Ezala mwana azokende l'école, ana basacrifice asala mpona kokata bapongi na ye, ozomona? Parce que ayebi nini azokende koluka. Donc eza na bamoment oyo parfois tovanda na kati ya orchestre, mwa bakana elekaki. Boyebi ke oui, wana na Extra Musica, boyebi ke bwana ndule bozwi cope moko, boke mpe voyage, bo bozongi, bozwi mpe lar te ezala. Mais tozalaki kaka wana parce que toyaki na bolingo ya eloko na biso. Mais moko, mibale, misato, après ya le quatrième, moto alembaka, aloba: "Ntina nini naboma nzoto? Baeffort nyonso nazosala quand même." Tomonaki ngonga ekokaki. Nga, mpo na nga, namonaki ngonga ekokaki. Parce que humiliation, oyebi ke moto soki akomi na kati orchestre, aza musicien oyo bato bayebi ke ye, ntango batangaka deux musiciens na kati orchestre wana, ye aza peut-être na deuxième position, troisième position. Mais soki bokomi kohumilie na miso ya bato, aondima yango lisusu te. Yango namonaki eloko wana etinda nga na longwa. Nga nabendana mpona baraison na nga oyo nga nayebi. Courant ekoleka te, namoni peut-être ekoma mwa neti humiliation, banini banini. Bon, il fallait nakite wana, baraison na nga. Nakite, nakendeki. Bandeko nde na nsima na nga, bango mpe bana raison na bango ndenge bango bakiteki, parce que moto na moto kuna amona makambo na ye. So omoni ke bato mosusu bakita mpe bana baraison na bango. Mokolo koyamba Sonore to okoyamba Ramatulai, akoyebisa yo le pourquoi. Bon, comme eza makambo oyo toleka leka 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 déjà, lelo to na 2000, 2024. 2024, tu vois, na orchestre na biso toyi na 5 ans, 5 ans, nouvel horizon. Mais makambo oyo tosali na 5 ans, orchestre moko te ya Kongo esala yango. Bosali ndeti nini? Mais na 5 ans, mais quel orchestre na 5? Non, bobeti Masamba Débat te, non, bobeti. Non, attention, Masamba Débat, Masamba Débat, il faut beta yango na ndenge esengeli musicien ya kobetaka. Ndenge tomona Fally Ipupa yaka atia libaya, abeti. Ndenge tomona non, libaya ekeseni. Libaya kosenga boya kosoutenir nga, boya kosunga ngai, eza eloko ya mboka. Oui, atia libaya na ye, abenga bato basoutenir ye, ekomaki basoutien mpo anatondisa. Problème na biso eza ke biso, ntango tokobeta, tokoki kobeta, oui, ya eloko tokobenga bafan, tokobenga bana ya Congo normal, ndenge eza ke bana ya Congo na ti libaya, boyaka, tu comprends? Mais koleka na baporte ya bato, kende boye, zonga boye, sala boye, eti katanga makambo yango te. Toyebi ke musicien to akosala yango, mais toyebi ndenge libaya ezalaka. Libaya ezalaka ke otie bafiche ti, otie bapano ti, osali publicité na télé, ezoleka ti, bato bayebi ke yo obeta concert na stade. Voilà, bato baye mpe concert, c'est normal ça, voilà. Ok, merci beaucoup. Bosali Nouvel Horizon. Enfin, bokutani bino nyonso na basonore digital, bokutani, bosali Nouvel Horizon, ça fait 5 ans. Nde olobi esali 5 ans. Mais depuis osali orchestre, yo olongwa desu combien de fois? Yo olongwa trop, hein? Naza non. Babondelaka yo, baolanda na bambongo. Non, c'est faux, c'est faux te. Mais so na longo, omona émission nasalaki na longwa te. Babi osilika trop, osilika, olongwa. Te, mais ça arrive à tout le monde. Non, ça arrive à tout le monde. Wana mwasi no na ndako, oza na mwasi no na ndako, mwasi mpe ere moko asilikaka. Nakomokanga bisaka na ngai, nakende esika na biso. Elingi oloba te ke aboyi yo, ake, eza kanda. Mais oui, ça arrive, ça arrive à tout le monde. Makambo wana eyaka na moto nyonso. Okofâcher mpe na kati ya orchestre, okosilika mpe, ou bien motu moko mpe akosika ngai te, motu moko mpe akosilika mpe. Bon, tokocomprendre, we akanda kaka, we ça arrive, parce que koto bato bavandi, makambo ezangaka te, ezalaka jus te tomelaka kuna. Mais kaka nga ndenge nini? Yo omona nga wapi nasala émission na longwe? Banani wana? Bato akati te. Basali ya bango moko ya alongwaka mpe mwa trop. Comment orchestre na nga? Balandaki na mbongo. Comment orchestre na nga, mwana ya biso moko tosali na olongwa, pourquoi? Fier nde eleki yo. Te, fier. Te, trop sûr mpo oyebi mosala. Sûr na ndenge nini? Parce que il faut loba, oui, moto il faut azala sûr na ye. Yango olongwaka trop. Te, non, moto soki assure na ye, yo na ye te, c'est un défaut. Il faut croire nani na yo. Na tout ekosala na vie na yo, il faut croire na yo. Nga na Zaparo, oyo nakosala ekosimba, oyo nakosala ekosimba. Wana nga na nango eloko wana na nango. Malgré bamakambo nde balobaka kaka, l'homme propose, Dieu dispose. Après eza na Nzambe, tu vois. Mais kolongwana na kati ya orchestre Nouvel Horizon, c'est faux, parce que namoni te ntina ya kolongwa leo nalobi, parce que Nouvel Horizon eza orchestre oyo eyi kosauve musique ya Congo Brazzaville. Oui, na makambo, au fait eyi kosauve na bamakambo ebele. Batwaki mwana baretard ebele. Oyebi ke ntango nalobi ke tosali kaka 5 ans, makambo tosali na 5 ans, baorchestre ya ebele esala yango te. Biso na kati ya 5 ans tosali tournée ya Europe. Baorchestre mosusu mpona esala bamakambo biso tosali, esalaki 10 ans, esali 7 ans. Biso tobeta na Cabaret Sauvage. Eh? Ouais, tobeta na Cabaret Sauvage. Tokendeki kotala bato te, totiaki kaka affiche, tosali publicité, tosala plein na Cabaret Sauvage, Nouvel Horizon. Donc tant tobeti na Cabaret Sauvage, tosali batour, tournée ya Europe, toke baAllemagne, toke par-ci par ba Lyon, tobeta partout, tu vois. Wana kaka na 5 ans po biso tokomi nango lelo. Mais ntango tozongi, tosali badisque, tosali bamaxi single, tosali banzembo eza ebele oyo parfois baorchestre misusu ebanda avant biso eya na vitesse oyo tosala te. Tosali bafeat na kati ya 5 ans wana, tosali bafeat, toréalise bamakambo minene. Donc tobeta, toza mpe na maison ya production oyo ezosimba orchestre, tu vois, Universal Afrique. Tu vois, donc biso nde toyakaki kofungola bamusicien ya Congo misu. Ok, merci beaucoup. Mais qu'est-ce que vous reprochez de vos patriotes côté Brazzaville? Pour à Kinshasa, on voit comment le fan, le mécène, mais qu'est-ce que vous vous reprochez? Mais parce que ezala na moto moko wana akende kotorpiller ke baninga. Moto wana akende kotorpiller ke baorchestre. Donc basoutenir kaka ye, baorchestre baninga miso basoutenir te. Non, moto kaka, nakotanga komona ya te, moto kaka, tu vois. Mais ntango toyebaki biloko wana, biso toa na mission moko: il faut tokata balien wana, tout balien wana tokokata yango. En plus ekatani déjà, misu ekatani, tozocontinue kokata. Il faut bamusicien ya Congo bazala libre. Il faut bamusicien ya Congo bayakaka poto, babetaka, basala minene, bazongaka. Donc moto moko alingaki kaka ezala kaka ye, bato misusu basala. Mais le problème eyali ke kosala makambo na tembe, kolakisa bato ke voilà. Mais non, soki ngonga na yo ekoki, ekoki. Soki ngonga na yo ekoki, ekoki. Donc biso bajeune na baénergie oyo toa nango, hein? Na bainspiration okutu nani tobimisa ata ndambo te, mayele ya musique otoa nango nani ata ndambo tobimisa te, baétouffe biso yango. Donc boboma carrière ya génération moko boye. Mais banani baotikala na bahéritage wana? Banini? Soki lelo bato baza na likolo bazoprépare ya se te. Tu vois, ozomona, parce que lelo biso to na bagrand baza na likolo oyo babanda musique liboso na biso, mais biso mpe toye, tu vois. Mais soki bato ya likolo baningi koboma ya se, non, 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 nani ngai kaka, nani ngai kaka, bango te, ngai fo kaka. Mais non, wana ekosimba te, ekotambola bien te mboka. Au fait tokondima yango te. Yango wana omoniki Nouvel Horizon, tala makambo ya poto. Ntango tofongoli makambo ya poto, bato bakomi komema bato misusu. Si toyaka poto, toyaka poto. Mais non, au fait ozo comprendre nga te. Mais ntango toyaka poto na makambo ya ba Extra Musica, koto toyalaki ya orchestre yaki kaka biso Extra Musica. Mais non, basérie moko boye, makambo yango eyalaki, après bakata makambo yango, ozo comprendre. Biso ntango quand je parle là, ntango tozoloba kaka, tolobaka mpo na biso te, toloba mpo na baorchestre misusu mpe, ozo comprendre. Toyakaki poto na basérie wana, mais poto yango mpe yaki ya ndenge nini, fo boyeba. Mais nga nazoloba sikoyo na musique normale, esengi ke producteur, parce que biso tobetaka musique ya producteur, moto abengi yo, boyaka botia libaya. Mais bato misusu bakobeta musique ke ye moko na befort nango mosala effort abetisa musique. Vous comprendre, il y a deux makambo ya différents. Parce que yazolesa musique, mais Bon. Elesa musique mosusu, musique elesa bango, bino koza kote nini? Bon, au fait, likambo wana kolesa musique, eza voyage, bino moko bomibetisa. Non, kolesa musique yali ntango moto abandaka na début, na ebandeli. Mais soki déjà okoli, déjà oumeli na kati ya masolo yango, il faut siko musique elesa yo ti dès le début. Kolesa musique elingi koloba sacrifice. Il faut salaka basacrifice, mais sacrifice eyaka na bamoment nango. Même ntango moto asambelaka, ntango moto akɔtaka jeûne et prière, ya sacrifice oyo asali epai ya Nzambe. Mais après avoir kosilisa kosala sacrifice, ekomaka maintenant normal, Nzambe akomokanisa na ye na sacrifice oyo asala mpo na ye. Eza neti musique, moment ya kosala sacrifice, oui, ezalaka na moment nango. Bokosala sacrifice ntango bozobanda. Yo kondimaki ntango tobandaki Nouvel Horizon na lelo ndenge tokomi, différence eza parce que ntango tobandaki yango, tosala mpe basacrifice, ozo comprendre? Tosala mpe baconcert misusu, tobeta mpe boye, tozwa mbongo, topesa na bamusicien te, tosomba bainstrument, ozo comprendre? Sacrifice. Tolobi bon, mbongo ekoti oyo, bamusicien bakozwa eloko te, il faut tosomba bainstrument, eza normal. Orchestre na biso, il faut tolesa yango, tolesa yango. Wana nde moment ya kolesa musique. Mais vous structuré ndeni? Vous avez un président, fondateur? Non, bon, le Structure, problème Nouvel structure Horizon, non, le problème, structure ezali que Ba patron, les quatre patrons bien Non, structure eza nini? Ezali que orchestre na biso ezali orchestre oyo biso tout tosangani mpona tosala orchestre. Mais il faut président zala président. Ozo comprendre? Non, président aza te, président aza te. Mais na kati ya bato basangani basala orchestre, eza na baancien oyo babanda, oyo towuti na bango. Extra Musique. Voilà, baancien wana eza Ramatulai, Sonore Digital. Après tokomi kokita, c'est normal. Biso sikoyo, na ndenge biso tomoni makambo ezokende, chef d'orchestre eza Sonore, parce que depuis toalaki na Extra, ye moto azalaki chef d'orchestre. Ramatulai aza fondé, aboyani poste. Ngai naza chargé ya discipline. Ozomona? Positif, vous aurez discipline, hein, kuna. Non, eza normal, eza normal. Orchestre na Congo, souci na biso eza kaka mpona musique ya Congo ekende liboso. Tozwa tellement trop, babwaka biso trop, babenga yango ni baposa eta bien mpona toglisse ke donc Congo wana ekomaki trop banini boye. Mais esengo na yango lelo ezali que Dieu a fait grâce, bacongolais bakomi kocomprendre. Bacongolais bakomi kocomprendre: ah non, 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 non. Faut tobunda. Soki lelo moto na Congo omoni azotelemela Nouvel Horizon, donc moto na aningi Congo te, parce que moto aningi le Congo na ye, akoninga baorchestre lokola banouvel Horizon ezala, parce que yango moto ezosala ke culture na biso ekende liboso. Donc c'est ça. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, Zaparo. Même bosali batitre ebele na Nouvel Horizon, baeloko, bapouvoir, mon général, bavision. Na suka wapi, bamoniato, il faut danser. Il faut danser comme ça. Biloko ebele, bobimisi mbangu mbangu. Tobimisi biloko, non, eza musique lelo ezokende bongo. Mais pourquoi bobimisa biloko ebele? Bobangaka eloko oyo bobangaka? Mais mokili ya kala, internet ezalaki te. Yango namonaki moto soki abimisi aneo, so moto abimisa, akomodela neo kuna abimisa. Mais mokili ya lelo, c'est pas comme ça. Mokili ya lelo, mpona obungana si eyaka je moke, internet ekoma. Ntango biso tosalaki ba Yumbe ya tibe atibelabela, bayinga banga baya bilole olibalagu. Sans internet ezalaki te, ozo comprendre? Sikoyo bamokili ya kala wana, wana biloko ezalaki te. Bokosala, bokobimisa eloko, bosali une année, bobimisi na bino te. Année wana bokomozela bobimisa, parce que année oyo déjà ekosimba ti année oyo. Mais mokili ya lelo ekoma machine ezotambola, donc il faut bopousse ki sikoyo. Yango wana ezosenga sikoyo mutu, il faut ezala. So oza na mutu te, papa ya moka te na nguba te, kokɔtaka studio kosala bacri. En plus bacri yango, ntango ozoyoka, okocomprendre ke moto aza inspiré. Tu penses que inspiration Nzambe azopesa nga, bato misusu bana besoin nango te, akopesa mpe misusu te, tu vois? Donc ezosenga nde bongo. Bon, nayebi te, babiloko ezobima, bayebi ezokanga te nde bakanga bino na kisi, nayebi te qu'est-ce qui se passe, mais biloko eleki ebele, bomisi biloko tellement ebele. Non, babiloko na biso tozobimisa eza normal, bien sûr. Mais si aujourd'hui je suis Zaparo jusqu'à maintenant là, soki naza Zaparo, parce que biloko na biso ezokanga. Soki ya biso ezokanga te, ya nani ezokangaka na Braza oyo babimisi awa? Olobi ouais, mais eza normal. Mais biso tobimisaki, non, biso tobimisaki pouvoir. Pouvoir ekangaki, ozo comprendre? Non, wana non, wana ya musique ya vite fait, wana eza bamusique ya vite fait, ya musique ya vite fait. Ntango nga ntango naoloba bagénérique, nakotia yango na range ya bagénérique te. Non, musique ya vite fait, oui, musique ya vite fait, oui, mais vite fait, eloko moko ya mbangu mbangu. Après voilà, ezwi pa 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 pa, ebeti nango. Mais lelo toza wapi? Parce que eloko soki ebeti, faut etikalaka ti. Mais toza wapi? Ozo comprendre? Eke lokola mopepe. Bango mo bayebi baformule basalaki, bango mo bayebi baformule nini basalaki. Donc nous, on est là, tokocontinue, toya te kolobela makambo ya bato awa. Oh non, nga na kobase wana te ata moke, parce que biso toyebi nde basalaka musique. Ekodérange nga te ata moke. Mais quand même, vous sentez qu'il y a l'homme ekangi. Au fait, ex-président. Il y a deux choses différentes, il faut boyebaka. Musique mosusu ekozala nango makelele, esali nango makelele nango. Musique mosusu okoyokaki etant que artiste, oyoki mpenza, oui, oyo mpenza eza musique, bato bazwaki ntango kosala musique yango wana. Nalobiki biloko mosusu eza biloko ya vite fait, elekaka nango. Donc yo okocompare yango neti na nini? Na pouvoir, okocompare yango neti na nini? Na comment dire, mama, eh? Tu vois? Donc ya biloko déjà musique ebeti kaka, cri nango na kati kuna yaka nini? Bato babina yango ozalaka bongo. Wana cri, wana cri nana bwaka yango. Nayebi te ezala nani, animateur. Zapako, tozonga na pouvoir. Pouvoir eza parmi bagénérique na yo oyo ebinisa bato. Après kozwa dérangement ya bokoko, okota au pouvoir, ozwa pouvoir, bato balobaka na bamebele na baclip wana nde bazombi, on se transforme. Au fait, c'est ça, au fait, c'est ça. Ni musique oyo biso toningi. Aya kindoki kamvuduka na bwala, baleki batsa ye ya kindoki ya mondele, asali avion na mati, kindoki ya mondele, asali mutuka tosombi, kindoki ya mondele mi wetu wema. Mwana Nzambi, sambila kaka Yesu yo, ni waso ma ni waso ni waso ani waso decho wakunge ni waso ani waso langele molaye mama ni waso ye ni waso Bertrand Budu ni waso ye. Ozomona wana sikoyo ezosenga wana oyo nde balobaka musique. Donc bobeti kaka instrumental te mpo wana esala bato makelele. Non, musique moto azoyoka, animateur azobwaka. Na bokokaki musique te? Te, te, wanaki musique te, je suis désolé, vraiment, wanaki musique te. Programmation. Te, ya vite fait. Nga na biso tobenga yango biloko ya vite fait, mbangu mbangu, moto pa eleki. Mais lelo eza wapi sikoyo? Mwa neti bapouvoir etikali na histoire. Ntango bakoloba bagénérique ezala na Congo Braza, pouvoir ya na kati. Bagénérique ya na Congo Braza, tia lokolo ya na kati. Mais tia lokolo wana, na tia lokolo, vraiment, faut féliciter en face comme ça, parce que Ah, merci. Tobina yango na baboîte, eh Marno, tobina ba tia. Mais parce que dans la monde toyaki na restaurant, tu as vu comment les gens ne savaient même pas que vraiment eza yo moto obeteli wana to bamoni, ils étaient Mais oui, mais parce que, mais oui, mais parce que tia lokolo eza animateur azobwaka na message. Maria, Maria. Omoni ntango olobi biloko ya makelele nene eyakaki ti nga nazongaki nsima, eh? Tosololi na Nzambe. Nzambe alobi: "Mwana nga, benga mama Maria, ye moto abota bino." Donc na kanda nakoki kobenga Maria mpo wana efase nga biloko wana tu. Maria, Maria, Maria ngalala kungabwa. Maria, eh, Maria, eh, yangalala kungabwa. Eh, ocha lokolo, ocha loko, cha, cha lokolo, ocha lokolo. Na bino lokolo ya Nzambe elaka somo na likambo nyonso. Soki Nzambe atii lokolo kaka pa akomi kote wana, c'est fini. Yango namoniki efaseki biloko nyonso ekunzi. Donc tia lokolo eyaki message oyo nalekisaki. Bato misusu babinaka kaka, bayokaka kaka musique. Oyoka pourquoi nabelelaki Maria? Mama na Yesu. Ozo comprendre? Est-ce que Maria solo bien Maria mosusu ya? Non, Maria mama na Yesu, moto abota Yesu, mama Maria, eh? Ye nde ayebi pasi ya bana parce que ye abota mwana. Ayebi. Donc soki wana likambo, biso toza bana ya mama Maria, faut tobelelaka ye: "Maman, tala pasi nga naza nango." Akoyaka. Donc c'est ça. Ok. Mais Boussali, merci beaucoup et félicitations. Biloko Merci. tellement ebele. Nouvel horizon du côté de Brazzaville, Zaparo, Zaparo, Biloko tellement ebele. Donc, bakota na YouTube na officiel. Donc, vous s'abonner, kuna boyoka biloko, bosomba yango na ba iTunes, vous allez écouter cette très bonne musique. Donc, mesdames et messieurs, bino bato, vous qui nous regardez du côté du Gabon, vous comprenez pas le lingala, qui est la plus belle langue, on parle de nous, Kinshasa et Brazzaville. Je reçois pour vous l'un des meilleurs animateurs de sa génération, Zaparo de guerre du côté du Brazzaville. On profite pour dire bonsoir à tous les fans de Horizon depuis Brazzaville. Merci à vous d'avoir suivi cette émission. Botala émission oyo na botala mpe na Kinshasa, ça va passer sur Baraka TV à Kinshasa, cette émission. Merci beaucoup, Zaparo. Mais Zaparo, on va parler vraiment des horizons. Vous étiez à Paris, oui, Paris. Là, vous avez les productions, vous avez bobetaki na Casino de Paris. On va parler de ce Casino de Paris qui fait polémique parce que l'un de vos patrons, il fallait se produire pour mais vous sauter premier, invitation, babenga bino te, mais vous sautez là, vous prenez kaka. Mais on va regarder d'abord cet extrait, hein, cet extrait des Casinos de Paris, comment ça a été. Après, on va revenir pour commenter encore avec Zaparo de guerre, le roi lion. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je crois ces images, oh, et ça les plaisir na ba fanatique nyonso ya Extra Musica Horizon. Donc, ils ont proposé digital. Mais là, c'est concert, c'était vous à l'affiche. Ouais, bah, invité bino. Beta lisolo ya Casino de Paris. Ouais, mais Casino de Paris, ezali moto tosalaki feat na ye, Roseline Layo. Amonaki que bon, bonsoir, Roseline. Bonsoir, bonsoir Roseline Layo, l'étoile filante. Donc a invité ki Nouvel Horizon. Fala toyaka na concert na ye koyemba nzembo tosalaki nango feat na ye. Donc tokoka koboya te, tomonaki toza na bamoyen na biso ya koyaka. Toza na kati ya orchestre ya na bato mpe baza na mikanda na bango, misu mpe baza na bavisa na bango eza. Donc napesi mbote na général Oboa, wana mokolo Nouvel Horizon, parce que Nouvel Horizon eza na mikolo nango. Donc mokolo ya liboso, mokolo orchestre Nouvel Horizon, général Oboa, napesi ye mbote epai azali. Donc c'est un peu ça. Tomoni ke toyaki na bamoyen ya koya, tozwi Air France mbangu mbangu, toye na quelques batete ya affiche et voilà, toye na bango, toye na Ramatoula, toye na Sonore Digital, toye na Zaparo, Bébé Retou, Dodi Dido, voilà. Donc toye kosala mosala. Bon, ntango toyi kosala mosala, tomoni ke tokozonga mpe bongo te. Tolobaki ke. Quelque chose se prépare. À Paris ici. Ici à Paris. Donc nde naza na poto boye, kobima na nga mboka na kozonga Congo, donc eloko moko ezo se préparer oyo toya konyata yango vite fait. Tozala toya couvrir événement so eza concert. Ouais, ekosala bien mpenza. Ba invité biso to. Yango wana omoni ke biso mpe na kote na biso baartiste ya Congo tozosenga mpe boya kobwaka mpe mwa miso na Congo ya ngambo. Yo Benansi Digital, prochainement on va les recevoir. Vraiment. Toi maintenant besoin toyamba bino parce que mosala eleki kitoko makasi. Donc ba massa tout ba aller, on va vraiment faire ce boulot. Donc moi je vous promets d'être là pour vous. Donc, mais tout on a l'occasion de parler, occasion de parler, bino babi boweleli kobeta, boweleli kosala bafils moko, babi bainvité, bokoya no mpe en silence, mais bino bokenda, bino bokende bokebeta mpo okoka achaki kazolo. Mais non, biso toko dérange biso toko. Est-ce que so bainvité? Au fait, toza na somo te ya salle moko na poto, parce que orchestre oyo ebeta dia na poto. Tosala plein ici na Europe, tobima sika, tobeta na poto, totondisa. Koya kosoutenir moto eza biso moto tosala bafiche te, ye moto asali bafiche te, ye moto asali bafiche. Mais mpo na kolakisa moto oyo asali bafiche boza na ye, il faut bozwa même affiche oyo asali, boposte mpe na bapage na bino, c'est normal, eya communication mpo na bato mpe bayeba ke communauté na biso ya Congo Braza, bato ya Congo Kinshasa, bato ya nini bayaka mpe kotala baartiste na bango baningaka mpe. Parce que force ya bainvité ezalaka nini? Moto aza invité, peut-être olobaka invité surprise oyo akobima mbala moko. Momonaki kuna ke batiaki biso toyaki bainvité surprise te, toya baguest. Baguest ya bato oyo bayebi déjà bango bakozala, mais il faut asala affiche mpona bato bayeba. Mais bato bazokamwa bino bozwi neti concert bainvité bino, neti Patrick Pete Bilamba abengisi bino na eloko na ye, mais bino bokomisa yango grave. Te. Bodéranger ex patron na bino. Non. Asiliki mabe, bino bolobi bobeti kazo liboso na ye, oyo eza concert na ye pena ya ne oyo atieli motema vraiment. Non, c'est faux, parce que moto okotia concert na Casino de Paris wana, obeta Casino de Paris ndenge toyebi ke ye asala bacarrière na ye déjà etututu, akosutukela Casino de Paris te, il faut akende nango nde likolo ti biso nde Nouvel Horizon nde tobetaki déjà 2000 places na minute to oloba no tokoki kozongela casino te mpo na biso totia date biso moko. Oui, toya bainvité, tobeti na Casino de Paris, mais parce que tobeta 2000 places, moto basala mpona évolue mpona azonga nsima te. Et non, tout sauf ça wana ekosimba te. Biso tobetaki Cabaret Sauvage, c'est 2000 places, hein frère? Voilà, donc tokozonga nsima te, tobeta o totuta tolo na ba soki peut-être bobeta te. Bosalaki yango côté bosalaki affiche po bohonorer. Biso nde tosali affiche te, Roseline moto asala affiche, c'est normal mpona alakisaki na bato na ye ke baguest na nga bango oyo. C'est normal, ozo comprendre? Sikoyo bato misusu ntango bazwa yango na polémique et voilà. Bon. Merci beaucoup, Zaparo de Guerre. Il faut arrêter les polémiques. Mais quelle est la force que tu donnes à ton ex-président qui va se produire bientôt à Casino de Paris? Force va soutenir. Bonne chance. Atika nanu distraction, alandela carrière na ye. Ah, distraction, beaucoup. Oui, parce que distraction, c'est quoi? Distraction ezali ke ntango ozoya koloba makambo no kotangaka bakombo ya bato te, kolobaka makambo ya baorchestre ya bato te, kolobaka makambo ya baprojet ya bato te. Ça fait longtemps, ça fait un moment tokoloba makambo na ye te. So tozongeli boye, parce que nani akoki kondima yo ozoteka tondolo ou bien ozoteka tangawisi? Nga mpe nazoteka tangawisi, yo tika makambo ya tangawisi no oyaka koloba makambo ya tangawisi nango, onie yango ke yango ya mabe, ya yo moto eza bien. Nani akondima yango? Quel commerçant akongo ndima makambo ya bongo? Mais non, mais yango wana biso mpe tozongi, tolobi non, c'est pas ça, c'est pas ça, parce que ntango ozokɔta bongo, ozokɔta na distraction. Voilà, biso tokokɔta na distraction te, biso toa concentré, toa focus na makambo na biso. Ah ouais, biso lelo toa na bon mwa musique te na Congo wana, ona intela ti boye, biso tolembo tia boye, non. Toa mpe na Stark aa na nsima na biso, ozo comprendre, bamakambo eza ebele. Merci beaucoup. Donc na Congo wana, bana Congo boyebaka na Congo wana bamusicien baza, bolongola biso makambo ya kala oyo ezalaki oyo non toyebi intel. Lelo na Congo bamusicien baza. Voilà, nakopesa ko mbote na Serge Boa, mon général. Vie na bapeti na ye. Merci beaucoup. Biso mpe topesi ye mbote. Merci. Na deux questions ya kotuna yo, mais obiki auparavant encore on commence cette émission, biselo moto oza sûr na yo. Donc toi, t'es sûr na yo, moto faut ozalaka sûr na ye, mais on dirait badalobi oza sûr, ozalaka mpena sûr na yo te. Auparavant badano se retrouver, on dirait moi tembe monde CNN après aujourd'hui trop Bill Clinton. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? T'as changé de au changer style. Auparavant moi songe, on s'est retrouvé vraiment les CNN, toi moi, quand on ferme les yeux. Aujourd'hui, tout le monde est Bill Clinton, style, ta façon même. Bon, Est-ce que moi, Bien sûr, balobelaka, mais c'est tout à fait normal. Un musicien nani akoki kozanga idole na mokili? Maintenant, ekomaka maintenant mayele. Moto akoki kovanda aza artiste, mais eza na moto ainspira yo. Yo inspira. Bon, baza ebele, hein, bato eza kaka moto moko te. Liboso na kobanda ya CNN, CNN, Bill Clinton, Tutu Kaludi, Mboshi. Ah, Lipasa. Tu vois, maintenant bato wana nayoka bango tellement trop parce que Mboshi, CNN, Bill Clinton, voilà. Donc nayoka bango tellement trop. Moko ya Mboshi, après CNN. Ya Mboshi, attends, attends, c'est quoi? Shamukwale mama pesa mbongo, Shamukwale mama pesa mbongo, ayoyo ayoyo mama pesa mbongo ya mawiriki mama chakumbundu pesa mbongo. Bon, nayebi te wana, non, wana ça c'est pas Mboshi, hein. Wana Somono. Mboshi, mais bakri yango kala. Attends, attends, ça c'est Somono. Attends, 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 attends. Mboshi, c'est attends, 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 attends. Okokita na académie. Attends, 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 bakri Mboshi ani ozongisi encore vraiment. Wana mpe kasomono asomo Mboshi Lipasa, mikolo kutu cri na ye mo baziongo pa banaza bozwi cri na ye mo. Attends, attends, cri ya Mboshi, c'était quoi là? C'était quoi là? Biso toti koluka baidole na oti positif. Attends, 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 attends. Na loi abwakaki. Yungane yungana kosoma amela makudile lelo tolali wowo amaloba kuna maloba biso tosuka wapi burukutuma. Wana Mboshi Lipasa, tu vois. Donc eza Mboshi. CNN. Ezali quoi et comment il s'appelle? CNN, Bill Clinton. CNN, tu vois. Bill Clinton. Betu baluba ni badalulu wakadika nsiku ntina ntwe kantili nyonso banana ntsola ntolonda moshendo watatuka tomokadila ntolonda bieshelo ebika na biso etsa kwendo bato nyonso baza kula hey, lwakubikile lwakubikila lwakubikila ebowanie. Wana eza Bill Clinton. CNN toyina. Namberwani wetu babalengelaka tibi mutu mabe namberwani o ah namberwani wetu wabalengela chibi mutu mabe namberwani yendi bani beni bengala libeiwa ei wetu we. Yene bino nde kasi na wana yango bato bakama ndenge osanzo koma trop Bill Clinton. Non, nakoma, non, nakoma trop Bill Clinton te. Na musique eza otala bango na vrai cachet na yo. Non, na musique, non, na musique eza mayele. Na musique, en fait, ntango ozosala musique, faut ozala na mayele na mutu ya koyeba komélange ki biloko. Autant boyoki pouvoir, eh? Que générique tosala pouvoir. Kindoki kamvutuka na bwala baleki batsa ye ye kindoki ya mondele asali avya na mati kindoki ya mondele asali mutuka tosombi kindoki ya mondele mi wetu wema mwana nzambi sambila kaka yeso yo ni wasoma ni waso ani waso decho wakunge mama ni waso ye. Bill Clinton wablaki Bill. Ozomona. Voilà. Merci beaucoup, sa parole de guerre. On arrive pas. Quel est le programme de Horizon, Nouvelle Star Musique? Le programme de l'année après Casino de Paris, au Babing c'est bien, comme si on était bien bon. Le programme de l'année, Programme, il y a Nouvel Horizon, ils allaient que toujours préparer générique, titre, tokopesa yango bakala te awa. Tozozonga Braza mpona kopréparer générique moko, toza mpe na eloko moko ezoya. Hein? Donc salle moko ezoya. Awa na Paris. Awa na Paris awa. Donc soki tolongwa, toke Braza, salle moko ezoyaka awa na Paris. Donc bana Braza, bozala tiempo, oyo eza baguerrier ya Congo Braza. Donc bobanga na bino te, moto abangisa bino te, hein, batrafic d'influence ezala te ke voilà, ngai boye, ngai boye, ngai boye, eloko ya te. Mais Nzambe nde moto aza mokonzi ya nyonso na se ya mabele. Merci. Merci beaucoup. Merci. On est arrivé presque à la fin de cette émission Face à Face. Merci à vous. Bato botala biso partout du côté Brazzaville. Merci à vous. Il faut te protéger l'artiste la biso. Mais avant tout petit peu plus va dédicace. On voulait na bite bate ba dans na cheki, OK, donc moi moi deux photos quatre. Est-ce que vous avez un problème de déplique? Déplique pour moi monsieur santé. Vous avez un problème particulier? Non. Déplique est chanteur. Mais non, si. Mais ibandi ndenge nini? Déplique na Congo Kinshasa. Nga na Congo Brazza, aza animateur te. En plus, eningi oloba nasololaka déjà na Bercy combien de fois, Déplique. Mais non. Nde bowelelo nde mwasi bino mbale bakobeli nango trop, nayebi te qu'est-ce qui se passe, yo nanga tunasoza na prendre. Non, nawelela mwasi na Déplique te. Mwasi nanga komona ye Prince Lianga Koso. Mama ya Prince Liam. Pesi ye mbote. Mama ya Rose Maïlise. Mama ya Gerta, mama ya Jérémy, mama ya Merveille. Merci beaucoup. Donc wana nde mwasi na ngai. Merci beaucoup. Ouais, donc topesi ye mbote mama. Donc topesi ye Prince mbote. Lianga Koso. Ok, Prince Lianga Koso. Ouais, la lionne. C'est la lionne. Ah, yo lion, lion, hein. Voilà, nga le roi lion et la lionne. Voilà, aoyamba bino. Mère yo moko yoki ya. Sala pondu nga na ningaka wana. Après tolia na bandeko na nga quoi. Donc na kopesa mbote na Olange le Mola, Olange le Mola. Donc sans oublier Audrenge de Nouvel Horizon. Napesi mbote na Juju Makwana. Napesi mbote lisusu na God Moko. Hein? Grand prêtre God Moko. Donc minga koloba te, napesi mbote na ngai na Pirve na ngai Syria Kobili. Sans oublier ve na ngai ya motema Gimbwala. Gimbwala napesi mbote, Babashi Marba napesi mbote, Boris Kuba, Moïse Ombeto napesi mbote lisusu na ye moko Emmaüs mwana Nzambe, napesi mbote na Emmaüs mwana Nzambe, napesi mbote na PDG ya Nicolita. Donc wana eza bato oyo basimbaka biso. Donc merci quoi. Merci beaucoup. Ouais, le manager patron Bébert et tout, le Galilée, mbote na Durel Oboa, hein, mbote na Lionel Oboa. Voilà quoi. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Puis on peut te profiter de pesa mbote na Yannick Ndulu, donc Pablo Angelos, mbote na Galiana Sanduku, Galiana na Biso Sanduku, te pesa mbote na Vanessa Mboko depuis Bruxelles, ba Fossette. Donc merci na bino, merci na Yannick Kaenga, na Djubek Bukassa depuis Bruxelles. Donc te pesa mbote na batu yo, hein. Sans oublier Bob Bopeso de la Célessao. Ok. Hein, Bob Bopeso de la Célessao quoi. Voilà, na pesi mbote na Evunu Dorado. Donc Dimi Percy, voilà, on est ensemble. Merci quoi. Merci beaucoup. Topesi mbote na Dickerson. Donc merci beaucoup. Merci beaucoup. Topesi mbote na bato tout balandi biso, on est sur Congo Révolution. Merci à vous. On va se retrouver prochainement sur cette chaîne Congo Révolution à Kinshasa sur Baraka TV. Au revoir. On a du gaz et du pétrole. MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limé-Brévannes. 94 450 à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches de 14h à 1h du matin pour un repas convivial dans une ambiance musicale bien tamisée. Rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre.